ba fan tout ya Congo promote zo continuer ka toujours na maso na biso en tout cas bo zapete bo changer te parce que nga ba changera ngati nga na no mimi donc donc là no raboy donc ta tout ça ni sur la question de biso mi balé question na ngeza que les lots comme na problème surtout biso basi to comme na problème à hémorroïde au sentir là au sel no au moté mais comme na problème ya maladie wana les autres t'en a dit à quoi? Ok. Hémorroïde, c'est une maladie très dangereuse. Maladie oyo est outil depuis des siècles et des siècles. Si on a ça moi qu'on détermine en mouké, c'est une maladie oyo ezaki nanu vu il y a désobéissance il y a bana Israël na carte Égypte. Nzambe a frappé ki nango bana Égypte. Alors, tant que vous avez des désobéissance, c'est la vie de Moutounion, ce qui est tambola, na l'alignement en Zambété, a déjà frappé na hémorroïde. Ou un. Moutoupe ou azo respecté Koliate. Pour Kolia, ba respecta kango. Asa peut frapper na hémorroïde. Moutou ope azo respecté santé na été na nzele à sexe. Donc azo ba ko conduire sexe na bien té. A frappé na hémorroïde. Hémorroïde en sorte et pas nanga na lobi que eza ensemble ya ba pota nyonso o eza ko bima na kati ya libumu ya mutu. Ce qui ensemble ya ba pota donc pota est égal à infection. Donc cela veut dire quoi tant mutu azobela hémorroïde ingol ba ke asa na infection. Ba infection wana ekota na nzele ya basi ekota pe na nzele ya mibali. Na nzele ya mibali ezaka pe moko o ebebisaka pe ba spermatozoïde. Donc une fois que na moni que spermatozoïde ya mobali et baby azobota te na ba déjà que do hémorroïde. Na kolukana tout na mobali wana osalaka masturbation, o melaka ba kiss. Soka yebisinga ka na salaka bona yebi yake seki wazaki de frappé na ba mauvais esprit yango epesi hémorroïde na otetango boy OK. So pe na tuni mwasi olongola bazemi. Po nzambe en tout cas bolimbisanga. Nzambe yebisaki mutu te beta tonga pona ko éviter zemi. Nzambe atika ndeko loba makambo wana te ezaka ka ko di so dorta na kato maloba te e ka suna a partir so mutalongola bazemi. Oui, pourtant mutazolongola bazemi azolongola bazemi azobota ti ko to longola bazemi na liboso na nzela to subilaka siko na nzela sima kunenge OK mwana vandaka na sima mukongo mwana vandaka na bassin. OK, tant que semence mon ezo côté na kati ya vagin na matrice, tant que yozo mela kisi ezo kenini et ça on des raspage, ezo palu la place mo na zalaki. OK, tant que ezo palu la place wana ezo tikala ba pota ona yango nebi mi infection. Al pota na siko ebana ko tambola nzoto mobimba et que ne ko baby saka nzoto et baby sinon sexe ya mwasi sa comme na fragilité afungwami et si sentiment na epo ezana basi musupe ba versakate avec sakate ba perte blanche pe bimaka ete azalaka sec ye pazo mikumisa ngana zaka sec sentiment ya mobilité ayoka sentiment ya mobilité ndenga zaka sec ona yazo binga o lokumu bino kubo bimaka mai ngana zaka sec OK pourtant ça peut malade ndenga zaka sec wana. Pour moi, c'est ce que sentiment, il faut mailler on a ma perte blanche et bimaka po yango nimte faciliter la pénétration ya pénis na nzela ya voisin pour les bien pour pénis sur les bien et puis ça va porter donc aux en facilité ya aux maladies facilement. Alors hémorroïde est ensemble ya ba porter donc ezali maladie moko bo une fois tant on tambola bien té aux joango tant on tambola ba plusieurs partenaires base mibali belé aux joie ba hémorroïde wa tant ozolongola bazemi kolongola bazemi eza ko éviter ndenge to na meliki si pona éviter eza kolongola zemi on a vu tonga po na botate eza kolongola bazemi po tonga yo zi ona msu ya 6 mois donc durant 6 mois ndenge mobali no azo sibaka yo ba mbayi na so ekende chimio neza na tonga wana yango ezo bomaka bana wana ale tant yo zi molan bokotisa na kati ya vagin na yo na matrice evandi una mola wana ndenge bazemi ezokota ye mola wana azobimisaka azolongolaka donc pratique nyonso wana tozosala tozokobebisa ngai naza docteur nakoya okumisela o te nabi ke elongolaka zemi mpo nayebi ke nzambe azala makapasité nyonso apesa moto aloba na motu ke yeba kocontrole basire na yo c'est tout lelo nde mosusu tokoma koboya omoni règle nakobeta te mpo na règle mingi mpe na kati ya barègle wana mibali ebele babimi libanda mpo bamama ebele bakomaka na sini soki aza na makambo na bagenda oyo naa na règle mpo mobali asiba ye te mpo asala makambo ne mosusu OK règle
et pas ya kosiba na mobali eza na ngona sens moko te eyaka biso mibali nde tulobaka ke salite wana ntango ezobima mpona siba ya pite mais mama il faut ozala na seke yango balobaki mama ntango okoti libala lalaka kaka boye fungwamaka kaka boye zalaka kaka ve donc fungwamaka kaka donc même na ntango ya règle ozwi osukoli mai mpo mai règle ebimaka te bana ntongo ebandi kobima lokola pompe te ezalaka soki ebimi mosusu na ntongo tu ekati ntango osukoli wana mosusu ekoki obeta te na mwa 15 ebimi mais yo ozoyeba deyaka temps oyo nasukola mpona bongisa ntango papa asengi kobeta ye na lisolo ya règle po ntango ozobeta ye lisolo ya règle na lingo baki ozofatigue déjà ozopesa ye découragement moral. mais docteur tona kati omaloba te tosala mpe émission moko kaka na Congo promo bafani nazwi ida docteur tosala émission eza bafi mosusu baréglare donc makila nezomema lokwa moto aboti oloba mpe nango wana tosala yango aza maladi yango nayebisi no yabi ke hémorroïde epai ya basi ememaka biloko ebele ebebisaka batrompe yango mona bamaladi ebele mosusu mwasi awuti bahôpital ebele makambo akobota bayebi bamoni eloko te aza na ye bien mais azobota te ndenge nini hémorroïde esisaka sentiment ya po esisaka na sentiment obima na mobali esentiment na siko esilaka ndeni sentiment na esila mpo nini na kati kuna okomi deya na bapota na bainfection wana esi ekangi baplace oyo eseli fonctionnement ya nzoto esalama bien elongoli yo siko ogu wana yango moni basi mosusu bazalaka mpo ayoka mobali averse mobali ntango akoma na suka averse nde ayoki mwa elengi moke esili mais mosusu mobali azokota mpe likata azofibe mabele ye azoyoka na eloko te mais misu mpe bakosaka mo azoka na eloko te azokosaka mpo azoyebake na nzela ya kolelalela wana mobali akoyoka mwa sentiment epeti na obeta bien nzoka nde azosala na eloko moko te mpo azoliaka mobali ya bato mbongo ok bolingo ezalaka bato mibale base sentir il faut basengela yo merci osalaka nga bien merci na omoni na position osalaka nga wana nalinga position ezalaka nango moyen ya faiblesse ya motu te biso tokomika nayebisa yeke na position ya nsima nde nayoka yango gu mpo azwa faiblesse na nga te soki azwi faiblesse na yo seka aza zoba de contraire soki oyebisi deja ke koto nde nayokaka gu koto nde ye nde motu ifa bando kobetaka mpo asepelisaka o place wana hémorroïde ezouta na makambo wana nyonso wana hémorroïde ezouta na bainfection hémorroïde ezouta na nzela ya manke ya kolia ba désobéissance ntango ezobebisa nzoto mobimba mpo etushaka parti banina na mokongo pasi papa moni esili pu eke na constipation papa osumi bamakila pu etiki yo eke na makolo ebukani yo bani yoka bacrampe papa pu etiki yo eke na maboko miku ekomi kobukana etiki yo eke na baarticulation komi kolemba etiki yo eke na estomac motema moto tension emati ekiti eke na mutu bavertige eke na libumu kotoka bamikinza mpo mapamba eke na sexe efungoli sexe efungwami ekomi munene eke ti omona vraimen oyoka su sentiment te okomi soko olingi osumba boye na mosomba nyonso ebimi ezongi osumba bamakila ebandi kobebisa parti ti ememaka ti na thrombose ebandi kobuka osiko ozoka kotambola te thrombose ezwi yo misusu omona ekomi kovimbisa wa ya mingi okomi kovimba mosusu mpe elingi yo bisu te ebandi kokondisa yo omona ozokonda donc hémorroïde eza maladie moko très dangereux soki elingi ke balobamake basala nini enquête mpo baliba kodétruire maladie hémorroïde epuis ntango akomaka bongo abendaka typhoïde abendaka malaria et surtout na afrique na poto abendaka mingi typhoïde po typhoïde ezali même na poto po eza na bato mosusu basukolaka maboko bien te ozolanda nga bato mosusu akolata kaleso moko par exemple pendant 3-4 jours 5 jours kaka kaleso moko moto mosusu même balimon na ye azolia azosoigne yango bien te kosukola yango bien te banyama basali te mais alie na ye kaka bongo misusu mosusu banyama mosusu alambi atokisi yango kaka bongo nanu elembi bien te na solo wana o te nalingaka esaigne oyo eza viande saignant mais ntango saignant wana ekoti wana eza mpe na typhoïde epesi oyo lisusu maladi donc biloko esengaka fe bela bien mpo moto asepela alia eloko ya bien donc hémorroïde eza ensemble ebebisi basi ebele lelo baya bastérile mpo na hémorroïde en tout cas ngai etanke munganga ntango natunaka moto mituna nalandelaka na oyeba kaka na bia oyo asali boye hémorroïde epuis ebebisa ye batrompe ekangi barègle kobima ndenge nini libanda ese manifeste ebimi ti libanda kobima nango libanda wana ntina mosomba wana so omodi yake mosomba ekomi deya kobima mpo epa mindele bakataka mosomba basali opération soki kaka ebimi kaka mosomba pan cela veut dire eumeli de ese esali deya badega ebele sikoyo ekomi kolakisa oke naza sikoyo prêt mpo nabima
Donc ceux qui osali bien te ngai na yo awa toyokana te. Maladie ba évitaka ngo. Maladie ba se protéger. Ndenge toza ko se protéger msusu pona kolinga tozwa sida te, ndenge pe to se protéger pe msusu pona hémorroïde. Mais est-il que na nzela ya ko biloko kolia ou bien na nzela ba partenaire ebeli na nzela ba infection okoki kokima pe hémorroïde, mais hémorroïde ezalaka pe contagieuse, c'est-à-dire ezalaka transmissible. Et ba moto tanga quotidien na kati ya ba infection wana. Azosala rapport na mobali directement il faut faire ba infection wana. Donc na kopekisa mi ba maman kolongola zeni pourtant toloba kolongola zeni ba maman mi ba ah docteur na kadro ba vérité belé mais biso toza ba mingaka. Au moment où tu commences à faire des choses, tu as des belé à malade, tu as doté ok, doté la malade a été déjà pour la ligne pour éviter les cambou pour comme la yoté. Pour toi, il faut l'ingater et puis on sur le monde beaucoup de malades, tu as battu, tu as pembé na biso. Donc il faut tout maintenant prévenir, mais étant qu'humain, il y a autant la bien maman, mais les balles yosali. Les lois sont baka ozo ya ki emsu mobile no emsu peni do tambola bende emsu yomoko obeta bitonga ya chimie na pona ko éviter bazeli et bien miyo ba chimie na ikomi ko contaminer et tina seke ne sika oke basi msu ba pratika ko dia mabele na mabele bisu basi bele ndizo zo azeli nausée on était à Kamabélé, est-ce que Mabélé on qui n'a pas vu biso na kati kuna bon mabele za mabe tout d'abord donc tant on sala ba consultation na ngai ya moni na tuna ka makambo ale belé mabele tant biso ba maman biso tozali bana mike so ba moni yozo lia mabele ba kopekisa ba bikolia mabele te fe ko peso ba nyama kama ndenge to komi fe na kimukolo donc to yeba ka tant to lia ka fe na kimukolo ba nyama ebima ka biso donc cause ya ko bimisa biso ba myome ba kyste ba fibrone ba matrice ba zolongola eza ba du ya ba mabele ko ba mama ba zolia ba commission ko ba dilei nous même dans la zemi et na yo le matin que so na zemi de olia ngo même on na zemi ko ikolia ngo te ko zemi aza mwana ko jamais ko diriger que maman pour ni zemi sa diriger au tel bi ko mela ko zo ko après ça va sentiment ba posa mo donc ba posa on est biso ne mu tout photo créer ka ngo na kuzoba po etant que moi ndenge ozo po isae atiko osali likambo na makasa oyoka ndenge pe na kata limunke so olobi ke apese oposa olia mabele obi na olia mabele te na omela ne gazoza omeli gazoza yeze na oyoka po nyoto pe sala mina nzele ya liloba olobi ke ngani na zabo na olia ne manga na olia mabele te po ini papa mo yote ne ba sentiment ya mabele ozo lesa mo mwana mena na kata libumu oza ko sumu kisa déjà mwana pona ni sumu oyo ke serpent mutu bayebisaki yaliaka mabele me yo mama okomi kolia mabele eyo nyonso yango tozomona bamama mingi bazali balongwe bango batrompe bamatrice ezolongwa bango bazoyeba te mingi na poto bazotambola bango na bachasse bazotambola bango na basasi mabele oyo soki balakisi yo place nini basalaka yango mama ndenge ozolanda nga okotikela kolia mabele soki balakisi yo place oyo po omona yango kai batumbi oyo batiango mungwa mungwa soki omoni place oyo bazosala mabele ndenge bakata yango place bazokonga basalite mabele poto konfika na sujet ya hémorroïde wana et conseil nini opesa na bato oyo déjà bazobela malade yango basi mpe mibali conseil ni po yango opoza dorta soki bakoki obenga makambo nyonso bazwa confusion mpa na en tout cas ezalaka ke tolobi boye bamisu balobaki azoluka mbongo po biso tozoluka soka mbongo mais problème ezali ke toboya ke osala badepense n'importe qui n'importe où otopekisa bambongo ebele mais yango moni toyebisa oke ntango yo moto ozwami na biloko oyo benga biso toza disponible balimeo na biso ezali wana liboso balimeo na biso na bapibisi ozomona tozolakisa mpe batémoignage ya bato oyo bazobika eza teke ntango yo ozomona batémoignage te apesaki bango mbongo mama bato ebele bongo wana banda kopesa bamilio mokonde na kopesa eza kaka baresultat ya mosala na ngai yango nde moto ezolakisa mpo nazalaki deja privé nayeba ideyaki ifo nazalaka na caméra ifo nazalaka na boye soki moto aye nazwi premier ndenge azalaki nazwi sur deuxième lelo ozomona baresultat so nabengi bato wana basala bapiblicité mpo nini bademontre bino ke réalité yango nga nazosala réalité yango donc tozosala tobengi bino nyonso bandeko nyonso oyo vraiment bozosouffrir na maladi yango bobenga pena docteur bohésite te partout epoto États-Unis partout bozali bobenga docteur ye moko ayebi ndenge nini batisi ekomaka ye moko ayebi ndenge osala mpo bozwa vraiment lobiko